Bonjour bandeko bazola nangai kombo nangai prophète Dr Brian Simtong na église Parlement Céleste de Bonhomme avenue Poilou numéro 6445 ndenge adresse komami wana naze na yo kuyebisa yo ke Yesu azana bomoy Yesu asala kama kambo ya minene akosekwisa nyonso kufana vina yo akotombola bomoy na yo akota biba finance na yo okosimba mbongo na simba tena vina yo nazo invité yo yaka na église na biso Parlement Céleste de Bonhomme tuzala kana chaque mercredi jeudi vendredi na tuzala kana veiller de gloire veiller avec moi na veiller wana na zwa kata ya kusambela pona mutu nyonso bantu bazouta Brazzaville bazouta Canada bazouta partout dans le monde bazoya pona participer na veiller oyo tuzala kanango chaque vendredi eza une grande veiller na kati na mboka ya Congo DRC veiller mususu ya makasi ezala kate nzambe na mutu wana azala kaka na Poilou numéro 6445 église Parlement Céleste nazo invité yo na kiti na biso ya témoignage na prophétie oyo ezalaka mokolo ya dimanche kuzanga te na mokolo ya dimanche kiti bandaka partir ya 8h déjà tubandi sikoyo kuzanga mokolo moko te na lingi ozala wana chaque jour bisiko zowuta partout kubonsana te le mercredi jeudi vendredi na veiller pena mokolo ya dimanche na yambaka chaque lundi na mardi yaka tukutana yaka tusambela nzamba kusala makambo ya minene mena koloba malobe belete na lingi na mewa na église tumona makambo nzamba zosala ko tuzomona bakufi bazosekwa bakakata bazotambola bantu bakufi miso bazomona ba maladi bazobikisana na ba oyo bazana moyen financier te nzamba zopesa bango moyen financier yaka tukutana me landa makambo oyo ezoleka na église nasima nango nazoya kuyebisa yo eloko nzamba lobi nanga pona yo. Amen. Amen. Come. Mama yaka. Come with the testimony. Yaka na témoignage nayo. You have given birth to a big baby child like this. Oboti bébé munene boy. Eh papa, ngamoko ezolekela ngai. Ndenga zawa azaneka na demo apamba. Menga moko ezolekela ngai oyo ezai makamba nzambe ya Brian. Give me the shot. Eh. Maye. Osalaka combien des années ozobota te? Ndenge nazali awa nasaka en tout cas nasaki plusieurs années. Na sens ne ya liboso baba kelenga liboso cancer à matrice. Nazo sene na ye na bureau na ye komona papa na lelaki ngale za ka blagi tenga fona ngeza katana kiti atana vandi na kiti etanke mona Brian septembre nazanga toujours na konzima kasi papa bondele pona ngai eloko wana elongwa kipema kilane katandaki par rapport à zaki ceux qui na concevoir zemi febima ceux qui na concevoir zemi febima mama nanga azali témoin etanke moi sali mama za wapi mama yaka liboso ata asa libala ceux qui ato boti ban mais ceux qui ozobota toto ko sa volonté ya papa te esala kaka pasi na motema alors papa zaki na besoin lisusu ya mwana kasi seke zaki seke ye bana ndenge oyaki ya kokufa banda wana donc nazawa eza tellement ebele zalaka le mesiko benda pema sko banda na ngana nu na parlement oya église nini etindaki oya église oyo eloko ya liyambo etindaki ngana ye église oyo na belaki makasi oya makasi ya makasi na yaki ya kokufa azalaka na cancer ya matrice nzambe ya sali ya mibale na ekobela ya makasi maboko ezosala te makolo ezosala te mbanga na ngai ezokokangama alors le pote ozalaki na frère dans bosse du frère Gilles na bengi frère Gilles na bi papa yakozwa ngai papa lingi te na ya awa ngai lobi te na mona oza makamsunga bisoko ye bise papa mutaza na posa na ngai loba kolo na ye aza na posa na ye pe frère Gilles ye alobi ete papa aza na posa na ye nazwi moto na koti mbangu na ye
Comme na komi na église, tango kaka babengaka pona badime, bandeko to tosaka. Naza koya tema la bandaki oya vraiment maboko ya kolemba makasi. Papa moninga lobi nini? Ngabi papa mbanga zo salate, makolo zo salate, maboko zo salate. Oh batiaki esprit de mort. Soki ka mokolo na lala ki na ndaku, mbelelo nazali na ngai bembe. Papa bondeli pona ngai. Ngai nazali susu na bomoti nazabo. Elekela kangai. Nazaka soki na komi na adoration. Na kaniso zamba boya na salela ngai. Abiki sangai. Lelo nazali na bombo. Eloko elekela kangai matisa susu kondima. Kati na ngai. Amen. Eza ebele. Personne n'a pas abrégé les sous. Nazaki moto oyo atapa la biso mega la zana nanda kuna biso na bimaki nandao. Ko cholama, ko fingama, epa ya baleki, epa yaya, atozo sala, eti ko bimaki, ozongi na kasa mingi ba yebi ndenga ni ba cholamaka. Kasi nzamba Brian, azali nzamba ba surprise agréable. Zambe wana apesa nga lopangu kuna na pasa na $20 ya pamba. Nana koki kozo lopangu 20 sur 20 na $20. Azalite kasi nyonso lezaki pona nzambe ya Brian. Mosusu nazaki soki na zemi na ngai kobima. Zemi kobima. Nazo le na bi mama o ezali nini. Ngai bazemi nini o botukuta longoli zema zako bot. E bongo nzambe na bomo o ezali nini. Na lelaka toujours epai na nzambe. Kasi papa oyo nga na tika ki ete. Soki aza souvenir ata na katikati ya butu nga na kobenga papa. Na bi papa ya ça ne va pas. Papa kabisa ngala msusu zwa mai. Bondela salabo nyonso wana bandaki koloba na ngai. Na bandaki kosala yango tango na komi na sema mwana o na ye pai na papa kasi na kota ki pe na birote ngala banga na benga ngo foi de la chaise foi ya kisi ifo kozala na kondima ato moni yango te zala na kondima ete na si na zwi na si na biki kaka ndongo te matambe na yo ya solo na vandaki na kiti papa kuna birobi papa lembi asoka ko bondela pona batu papa ko bima bimi na yo ka papa bengi espe ngabi yeso yo nzamba nzoka yebaka ngai nzamba nzoka yebinga na kombo na ngai na bangi ngabi nzamba yebaka ngai yo na kama ngabi batebele boye nzamba bengi nga na kombo na ngai seka yebinga solo. Amen. Amen. Come. Yakawa. Listen to me. Yokanga. When a woman conceives, Tango mwasi akumbizem. the child grows up from the uterus. Mwana akolaka na kati ya uterus. Uterus is the bag where a child grows from. Uterus ezali lokola sac esika mwana kolaka. And every normal woman must have a uterus. Pe mwasi nyonso normal il faut azala na uterus. Now, Sikoyo, this woman mwasi oyo had cancer of the uterus. azalaki na cancer ya uterus. The only treatment for uterus cancer is to be taken out. Donc traitement pour na cancer ya uterus ezaka moko ezaba longola yango Before it spreads the whole body. avant que se répandre na nzoto mobimba. Because it is possible for the uterus to come out. Parce que ezalaka possible uterus ebima. But this woman came Mais mwasi ayaki when she was dead. azalaki mokufi, Completely dead. complètement morte. Even my spirit, I was scared to pray for her. Même esprit nanga ezalaki paniqué pour sambelela ye. But I took courage of the Holy Spirit. I prayed for her. Mais na courage ya molimo santo na sambelaki ye. I prayed for her. Na sambelaki ye. And after, Sima the cancer disappeared. cancer elimwaki, It disappeared. elimwaki. After period, Sima mwa tango I saw her. She came in the office. na mwana kieli so aye na biro. You know, some women, they have big stomachs. Oyebi basi musu bazaka mabuminene. So I thought she has got just a big stomach. I thought it's just a big Na stomach. kanisa kaka ni bumunene ya normal. But it was a child inside. Zoka ne ezalaki ya mwana na kati. But now I'm so amazed Siko naza kokamwa that now she has given birth to a child. ete aboti mwana. A uterus which was supposed to be taken out. Uterus esengalaki balongola. It didn't take it out. Balongolaki susu te. Now it has a baby. Siko ebombaki mwana oyo. Is this not a miracle? Oyo eza bikamwa te. Because of the cancer development in her uterus. Pona développement ya cancer na kati ya uterus. That's why every pregnancy was coming out. Nde yango bazemi nyonso ezalaki kobima. After years in marriage. Sima bambula ya libala.
You said 7 years? How many years? Combien d'années? 7 ans? Comment? nasali 13 ans de mariage. 13 years in marriage. 13 ans na libala. No child. Mwana te. Nasiri secret nakei. Le culte prend fin à ce niveau. Nasiri sinakei. Le culte prend fin à ce niveau. 13 years 13 années in marriage, no child. na libala sans mwana. It didn't end there. She got cancer of the uterus. Esuki wana te obakisi likolo nango cancer ya uterus. And now she's carrying a baby. Tala lelo oyo amemi mwana. Not in the days of Peter and Paul. Eza na mikolo ya Pierre na Paul te. No. Te. In the days of Brian Semutongo. Me na mikolo ya Brian Semtongo. Such a miracle has happened. Ba miracle pe bilembo ezo salema. This is Jesus. Oyo eza kaka Yesu. This is Jesus. Oyo eza nde Yesu. What haven't you seen? What haven't you seen? Nini omona te? What haven't you seen? Nini omoni nanu The te? dead are coming back to life. Bakufi baosonga na bomoyo. Look at the other man. Where is the man who was dead? Tala ndeko musona aza wapi akufaki. Where is this man who died? Come. Ndeko yaka liboso. You must give this testimony every day. Esengelo pesa litato liyo mikolo nyonso. Where is this policeman who was dead also? Wapi polisi muso pe azalaki akufa. His head was separated like this. Motuna ye kabwana ka. Look at this. Tala oyo. I'm not talking lies. I'm not just making you happy. Nazolo makambo te pona sepelisa bino. This man was dead. Moto azalaki mokufi. Where is your wife? Mwasi aza wapi? This man was dead. Moto azalaki mokufi. They even got a candle to burn his leg Bazwaki bougie ba pelisi po bazikise na sala lokolo. because he was gone. Po azalaki complètement The parti. sister is a lab technician. Ndeko na mwasi ali technicien labo. Look at this. Tala lokolo. They began to burn the legs Babando tia moto na likolo. Po to make sure alamuka. that he resurrects. Po alamuka. But he couldn't resurrect Na se kwa kite. until they called me. Ti babenga kinga. His brother is a mukonzi amboka oyo. Ndeko na mobile aza mboka bakonzi ya mboka. So when he was there, Tangu azalaki wana. garde ko ya ndeko na ye ayebise neze na pasteur na ngai. Le garde corps de son frère a dit que j'ai mon pasteur. Call him. Benga ye. They called me. Babenga kinga. I prayed on phone. Na sambelaki na The man telefone. resurrected. Ase kwa ki. He was dead. Azali mokufi. He's a soldier. Aza mbolombolo. He's not the ordinary person who I paid him money. Aza moto pamba te ona ko foot na foot ona Look foot. at this one. Tala ye. Come. Pusana. This one is this one who works with the president. Ye asala na présidence. He's a policeman. Ape policier. Riding the motor. Atamusaka moto. He was on cortège with the president. Azalaka na cortège ya président. When he was on the cortège, Na kati ya cortège. they knocked him. Batutaki ye. He fell down. Akweyaki. He died. Akufi. This head separated like the palm. Motuna ozomona ekabwanaki en deux. These are miracles happening. Nyonso eza bikamwa ezosalema. I prayed on phone. He's not my member. Azalaki kutu membre église oyo te. But one of the co-worker, his sister, Me moko ya basali ndeko na ya mwasi called me on phone. nde abengaki ngai na telefone. Papa, Papa, mon frère est en train de mourir. nalobizwa telefone tia na matoi na Je ye. dis prends le téléphone, mets sur son oreille. Alobi makire ezobima na matoi Il y a ezobima les oreilles, le sang qui coule dans ses oreilles. motu ekasali nini? La tête était séparée en deux. Na hôpital balobi no muke na ye na ngalima awe siri. À l'hôpital, ils ont dit allez en Galima parce que je ne Bazwi sais pas notre cas. batie na kati na ambulance. Ils l'ont amené par une ambulance. Bazwi na mbeto wana ya ambulance bafuniki. Et on l'a couvert. Histoire. ntango alobi na ngai pesa mwana wana aza na komitungisa maseli ya nzambe bie nga bao bayibi mala nde na abika bayibi nde nazala Go in the right position. Go in the right position. Move now. Move now. Move now. Move now. He's moving. He's moving.
bouger, It's moving. à bouger, It's moving. à bouger, It's moving. à bouger, Baby, it's moving now. à bouger. It's going in the right Azo position. kuposami, It's moving. Where is the azo camera? bouger. Where is the camera? Where is Wapi the camera? kamera, It's moving. wapi kamera, It's moving. azo In bouger, the right position. azo The baby is posami, moving. kope à bouger, Move. bouger, Move. bouger. Camera, where are you? Kamera za Go wapi, in the right position. za posami, Right position. za posama na, Right position. za posama na, Right position. posha isengeli. Now. Siko, It's moving. azo bouger, It's moving. à bouger, It's moving. azo bouger, It's moving. azo bouger. Check out. Check out. Vérifier, Check this. Check this. Check vérifier, this. vérifier, It's vérifier, moving. vérifier, azo Go bouger. in right position. Azo za Right posama na, position. azo za Right posama na, position. azo za posama Right na, position. azo za Right posama na, position. azo za posama na. Jesus' Au name. nom de Jésus. Ambassador, where are you? Pasa za wapi, Libo shata ta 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 ta. miracle instantané. This is extraordinary. Oh, c'est The extraordinaire. baby is moving. Bébé azo déplacé, The baby is moving. azo yoka le sang azo déplacé. Listen to me. Yokanga, We are not joking here. awa tosala We masekite, are not joking. tosala masekite. Right in your eyes. Kaka na miso na yo, Right in your na eyes. miso na moko moni. You see the baby moving. Ozomona na bébé azo diga. Rasakaya ba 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 ba. Oh, Right in your eyes. na miso na yo. Not a story. Eza histoire te. Just now. Babetuli yo lisolo te. Daddy, Yes. daddy, papa zo témoigner, papa mbenga, papa zoloba, pasi ya loboko esali minene, atambola hôpital, azwi solution te. Tanka kobeti ye tikotali, loboko esalaka mouvement te abandi kosala mouvement. Betela Yesu maboko bien Tala, aimé. tala, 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 tala. Voilà, document baza wapi? Ba document. Document hôpital. Document balobi akolia sala radio. Regarde ici. 100 jours. Tala. Merde. C'est impossible, c'est pas possible. Manger, on y a. Hein? Omoni. Beta milolo. Bolamu, bolamu, bolamu. Look at this. Tala ligo. ezongi normal ndenge ezalaka ezalaki boye ezalaki boye Latéral. sotala ndenge ozali normal Daddy, ebiki na kombo na yesu mama oyo ayaki depuis 8 heures, tokoti na ye depuis chaudière. 8 heures Depuis 8 heures, tokoti na ye chaudière. Alobi na nga mama mwana kushaka te, na ye seka ndoko tie makolo. mwana bushaka te Mwana kushaka te. Tosembeli na chaudière, akoti na intercession. Pasteur Jean-Marie ayebisi mama, lelo eza mokolo na yo. Kaka ndenge obengi na nzela ya sacrifice, mama atelemi na sacrifice na ye. Mwana oyo abushaka te babinganga balemi. Ntango kaka tie likolo na lisika, azwi tikotaki. Betela Yesu maboko bien aimé, oyo ndeko na ye bayaki na ye. comme c'est ça Yakolo be loba, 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 loba. Betela Yesu maboko makasi beta. Maboko wana eza ya nani ko? amen they are not things too much Takolo meza ya kotonda. I'm going to praise Akolibera mo libola ndeko mwasi. Tika mosemo, mosemo kaya asisa. when they finish Tika silisi. this is something Okomone loko mona na mete. now I'm going fast my wife is after Asala bangu bangu na I komona. will see you after the service Na komona mbele. in the name of Jesus Komona Yesu. I put life in your hand Tie vie na maneno. every pain Lero nyonso. death Kufa. go Kende. lose her Libere. lose her Libere. I Komona Yesu. said free, Alobi libre. freedom, Kangola ba. freedom, Kangola ba. freedom. Kangola mi.
Freedom. Ukambola mi. Freedom. Ukambola mi. Freedom. Ukambola mi. Get go out of Kufa kende musika. fire. Moto. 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 In the name of Jesus. Kombola Yesu. Daddy, Yes. tolingi totémoigne monene nzambe asali na ntongo ya lelo. Papa oyo asambelaka ngai ayaki na problème ya mwana ya mwasi na ye akenda na makolo. Papa oyo aza soda aye ebembe na ntongo. Ntango aye akuti biso na kati ya chaudière babengani babimisi ye mikanda yango. Papa ayaki azopema te. Ntango tokoti na chaudière tosambeli na zwi mai ya foya na melisi ye. Papa panzi ezalaki baminganga balobi kende na lembi yo maladi oyo banana bandi kopesa traitement obandi komela bakisi solution ezwa te. Ntango kaka papa ye awa akoti na chaudière na kati ya yisipa azwi tikotaki ntango poti ya lobongo azalaki koyoka pema pema esili mwasi na ye makolekendaka boye. Mwasi na ye aza akoka kotambola te ayeki mpo na défense ya mwasi mobali moto azalaki ebebe Mwasha bukana makolo. mwasi abuka na makolo Komi kufa. mobali akomi kufa betela yesu maboko vielema Meme zosila. Ozoyo kapema mukusa. Oligesi na makone. Eri nini? Betanga fa 3 fois. fire fire Yes, Get out of him. Bima zote. Bima. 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 Fire. Moto. I set you free. Natangolio. You shall not die. Okokufa te. Free. Libre. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto. Fire. Moto mulimo santo. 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 Fire. Moto. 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 Get out of him. Bima na zote. Get out of him. Bima na zote. Abolish the fire. Libere moto. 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 Fire. Moto. Fire. Moto. Get out of him. Bima. In the name of Jesus. Ono leshis. In the name of Jesus. Ono leshis. I set you free. Natangolio. I set you free. Natangolio. I set you free. Natangolio. Free. Libre. Namumona yo. Tumumona. Necessário. Obedecer. Get a job. In the name of Jesus. Now tell her to get up and walk. Woman, listen. Habari. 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 Sasa unataka
toka ndani yake, Bima na nzoto na ye. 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 katika jina la Yesu. Kombo na Yesu. Toka ndani yake, Bima na nzoto na ye. toka sasa hivi, Bima sikoyo. toka sasa hivi, Bima sikoyo. toka ndani yake, Bima nzoto na ye. katika jina la Yesu. Kombo na Yesu. Toka, Bima. toka, Bima. toka, Bima. toka. Bima. Simama, Kote. simama. Elema. Usishike, Kosipe loko te. simama. Telema. Daddy, Telema yomoko. Simama. Telema. Tembea sasa. Tambola sikoyo. Tembea sasa. Tambola sikoyo. Tembea sasa. Tambola. Tembea sasa. Tambola. Tembea sasa. Tambola sikoyo. Tembea sasa. Tambola sikoyo. Tembea sasa. Tambola sikoyo. Daddy, Anatembea, Tamboli. anatembea. Eska tamboli. Beta Beta milolo ya mololo na songi maboko songi. makasi. Pika makono. Beta milolo ya songi songi. Pika mikono kwa jina Beta la Yesu. maboko, beta maboko. Acclame très fort Jésus. Kupatie. Olamelekebele. Elekebele. Olamelekebele. Elekebele. Olamelekebele. Elekebele. Oh, bola mwango. Bola mwango. Bola mwashama. Bola mwashame. Alalani yolalaki te. Solo seko batela ngai. Nandimaka yo nimbaka te. Yo! Daddy, Beta milolo. Beta milolo. Tala mutu nengo zotoka. Filme mutu bie ba mona yango. Tala mutu na ye. Aotoka. Ba ange ba zo beta penser a piscine de Celeste. Abika mokolonini. Abika mokolonini. Kanga misu. Ndengo teremi wana. Namoni ba ange ba na moto. Batia ngona sia mabere. Longola sapatu na yo. Nyata mabere wana. Okomona moto ndenge kutumbaye. Ba demonyo sekanga vina yo. Ezana loko mokela ndaka bombo ina yo. Yaka fungula ye masapatu. Longole mapapa. Akunyata kama mabere akobika.
mabere oyo eza masantu nécessaire ezala supre mabere eza masantu moto ezokota yo longola sapatu moto eza na mabere guérison eza na mabere na komande mabere bikisa yo moto eza na mabere maboko likolo yango wana moto ezopela nyonso akanga yo napelisi moto na mabere maladi na nzoto na yo ebaka te bima protocole ezala partout moto ezopela ezopela na mabere oza mikuwa ya kukauka na sakoli vina yo echange mabere moto epela mabere ezopela maladi ezokende rabababababa yatatatata rakatabatakata shakatarabababa ribosatarababa mabere ezopela moto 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 napelisi moto na mabere moto ezopela ezopela bisika nyonso moto fire ezopela bisika nyonso moto ezopela ezala na nsima moto ezosimba yo bisika nyonso oyo telemi moto ezopela bisika nyonso moto yamba moto ya mwana simba na libumu na yo simba na libumu eza na biloko balisao na ndoto eza na biloko maladi balisao na ndoto chômage balisao na ndoto sterilité balisao na ndoto kaka ndengo simbi libumu nazo komande moto ekopera banda na mabere ezokota na libumu bamusumu kusanza na komande mabere etumba moto osanza moto ezokota na compte 3 ezopela sanza poisson ya kindoki moto ezopela ezokota na libumu na yo ezolongola malade moto ezokota moto yangwana eba moto sanza poisson ya kindoki sanza ozosanza ezobima mabere ezotumba bandoki nyonso baloka yo bandoki nyonso bakanga yo yamba moto yamba Je déclare pour toi. Tatoli pona yo. Soko yakina malade. Si tu es venu malade. Esira kashikoyo.
Aujourd'hui, tu es guéri. Viens avec des blocages. Elles vont te laisser maintenant. Tu ne touches pas l'argent. Tu le toucheras maintenant. Ta vie va changer. Maintenant même. To walk. In Jesus' name. Au nom de Jésus. In the name of Jesus. If you want to walk, you are free to get up on your feet and walk. I have prayed for you. You are free. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Be free. Tina fire. Fire. Tina fire. Fire. Tina fire. You are free. You are free now. I make you free. I make you free. You are walk. The power of the Holy Ghost entering your body. Take it. Raise up and walk. Raise up and walk. At distance. Come this way. In the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. You are free. Get up and walk. Get up and walk. Too much people said get up and walk. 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 You can walk. You can walk. You can walk. Get up. Get up. Get up. Get up and walk. Get up and walk. Ribo satara baba basa. Riko sata baba setere. Raba baba. Say papa. Walk. Get up and walk. Get up and walk. Get up and walk. You can run. You can free. You are free in the name of Jesus. Walk, you are free. When Jesus say yes, nobody just say no. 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 Oh, nobody just say no. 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 Nasabona kolipona yo ogosimba mwane Nasabona lipona yo obala ye Nasabona lipona yo sote songi. Oh, poussez le cri de joie. C'était ça Longo. Give me that. Mashito Roboba. Mayakata. Where is the kingo? Eloka king is Asara kin eloko. Leda biki. Obikive. Mumebika bubu ya. Moke na kesa ngolo. Iyo. Kesi prophète Mosi, kesi Sabak. Ayoka ki prophète Moka Big Sabak. Daddy, papa lobi mwana lobi ba wuti ki quit. Asali 2 ans. Butu lobi balanda ki na télévision. Mwana lobi kende soki toke na Kinshasa. Papa nanga ko bika. Tant que ba ye ki depuis 10 heures. Papa tangwa ye awa.
olobi na ye azalaki na sima olobi papa soko oza na kondima banda kobeta maboko banda koloba amen na ntango atia likolo na lizipa moto epeli na kati ya kingu azwi tikotat What Jesus say? Nobody say no. Nobody say no. Somebody born a yo. Oh, boss I say no. Somebody born a yo. No one I say no. Somebody born a yo. Oh, Sala I say no. Somebody born a yo. Oh, boss I say no. Somebody born a yo. Naloba to naloba te. Loba. Na sakola to na sakola te. Sakola. Sakoli pona muntu moko. Problème na yo umeli ça fait longtemps. Mais nazo sakola pona yo. Yes. Oye zalaki problème na yo. Yes. Nenge na fanda chez Zorantoy. Na fandeli problème wana. Na fandeli salite na yo. Na fandeli bubola na yo. Na fandeli blocage na yo. Na fandeli makambo na yo. Oyo ya mabela ndaka yo. Na kombo na Yesu. Okokota na libala na yo okosimba mbongo na yo naloba to naloba te nasakola to nasakola te nazosakola mpo na yo vina ye ezochange lelo nazosakola mpo na yo na sanju ya lelo vina ye kokende liboso na sanju oyo ozopika maladi na sanju oyo vina ye ezochange na sanju oyo nalobi mpo na yo naloba natakola pona muntu moko rapa sata katarababa ya kataramandarababa ya namoni musala ya muntu moko ezofungwama na kati ya sanju oyo nzambe azolobela ngai ke muntu oyo akoya awa chaque jour vina yeko change vina yeko change vina yeko change vina yeko change na kati ya sanju oyo nalingi osinye dossier moko olobaka vina ngezo change bisika otelemi nazomona baangelu bazofungula vina yo eza mololo maboko yasenene nayoki muntu mokawa nzambe azoloba na ngai oza na mbongo te oza na mosala te makambo ezosimba te misala ezotambola te me kaka lelo soki osali sacrifice lelo mashikarababa lobi na osambela mpo na muntu nyonso narabashito maboko na yo likolo maboko likolo monyonso akatelema awa monyonso pusana awa papa kende na velo wana piti kikwiti nalingi na kukwiti bayebaka nzambe azali awa kende yebisa bango nasali deza na velo oyo nasali deza na kingo ya pasi nasali deza na mukongo pasi natambolaka te kende na kukwiti bayebaka nzambe nanga asalaka sala mulongo mutu nyonso talima awa tout le monde yaka liboso pesanga moshware ebele sala mbango oh Jésus oh Jésus Maya karaba sete Rimanda kataraba soto robosa Ya karama mama Salam longo tuzongi muti kulanda makambere kine église wow sera merveilleux sera merveilleux français lobaka sera merveilleux anglophone lobaka it is wonderful makambo wana misi salemi oyo wuti kumona eza makambo Yesu Kristo ya Nazareti asali eza makambo molimo mosantu asali eza makasi nangate eza mayere nangate eza makambo nangate eza makambo ya Yesu Kristo de Nazareti na Saint-Esprit yo muntu wuti kulanda nazo invite yo yakana veiller na biso veiller ezalaka chaque vendredi tulalaka te bible elobi soki mundu aza na kati ya trouble asala nini asambela oyo aza na kati ya esengo ayemba nzembo me nzembo wana okoyembela yango na bar te okoyembela yango na ambiance te yaka na eglise oyembela Yesu nzembo mpo apesi yo bolamu yo mutu aza na baproblème yaka tosambela na kati na eglise parlement céleste de bonhomme avenue Poilou numéro 64 45 numéro na biso eza wana yo mutu aza nanga na internet na Somtongo TV partout dans le monde on a besoin ya kutinda semence
otinda ofranda yo omoni kusalira nzambe eza fasilitisa mbongo nde esaliraka nzambe okuza lozala ndako tina mwayoya na kinshasa tinda kaka smash na M-Pesa numero ya M-Pesa eza 082 90 37 47 8 eza ekomami wana oyo ekomami wana eza 082 90 37 47 8 na Orange Money eza 085 52 26 180 085 52 26 180 soki olingo participer na ministère na biso osunga ba evre ya nzambe tuzana kati ya kutonga il faut tusomba mabere il faut tusomba baorfere il faut tusala makambe ebele semence na yo oyo ozoseme bible lobi na mokanda ya Galatia chapitre 6 ke eloko nyonso moto akoseme yango nde akobuka bakosa yo te ko bazaba lukaka mbongo onini no bantu wana vi bazwi oyo uti kulanda ezalaki vi na baminganga bakopesa bango te munganga kosekusa mukufi te me Yesu azana makuti ya kosekusa mukufi tikane bisoma na nzambe soki lelo okei tukotikala na ebembe na nzoto na yo nzoto wana yango pe kota kalola te c'est-à-dire biloko nyonso ya nzoto ekota kalola te c'est pourquoi na Barse na chapitre 5 ya Galatie chapitre 6 ya Galatie chapitre Barse 7 8 elobi ke eloko muntu nyonso asomaka yango ndalo na pe me oyo asemaka na kati na nzoto na ye abukaka corruption oyo asemaka na kati ya molimo azwaka vie éternelle nyonso tuza awa na motu tuza viva mpo na vie éternelle soki oza na vie éternelle vie spirituelle na ye eza bien maye bitumba na nzoto na yo eya te ekoya te maladi ekoya te na nzoto na yo pasi ekoya te na vie na yo soki spirituellement oza fort soki azobengisa yo yaka tu renforcer esprit na yo tu bakisa quelque chose tinda semence na yo okoti na $1000 $100,000 $500,000 nyonso oyo okoki kozwa na makoki na yo bakosa yo te eloko ya moke ezalaka te epa nzambe $1 yango mpenza ya motuya epa nzambe soki imagine soki yo otindi $1 na vaze $1 na mosusu $1 mpo na kosutenir mosala ya nzambe eske yesu akotiyama te toza na bakampagne ya kosala me nyonso ezosenga mbongo me nzambe mpe apambola muntu apambolaka muntu soki muntu akonekte na makambo na ye konekte na misala ya nzambe nzambe mpe akonekte na misala na yo konekte na famille ya nzambe nzambe akonekte na famille na yo mikini akokota na libala na yo soki nano yamba yesu te ndenge ozolanda nga makambo oyo nyonso ekosalemela yo te ekoki kosalemela kaka moto ayambi yesu tiala maboko na yo na tv zwa mai soko ozobela oza deja mokristu ozobela oza na pasi oza na kondima zwa mai tia na kopo tia na tv na yo yo ozoningo yamba yesu yo mpe tia maboko na yo na tv eloko tokosala liboso tokoyamba yesu na nsima nango nakosambela mpo na bino makambo na bino ekofungwama tia maboko na tv zongela marobo nazoloba sala mbangu zwa mai tia na tv nazomona yo zwa mai tia na tv aha voilà ok tuzosambela loba yesu nayambi yo lelo lokola mokonzi na ngai to mbiksi na ngai apatiri ya lelo na mipese epai na yo natiki nzela na nga nyonso ya masumu banzela na nga nyonso ya mabe nandimi yokamba nga yesu ozala mokonzi na ngai apatiri ya lelo yesu kristo na ngai zala nzambe na ngai longola pasi na nzoto na ngai longola maladi na nzoto na ngai longola blocage na kombo na yesu amen sikombe na yosami Father, in the name of Jesus, I pray for this person. I release the power of the Holy Ghost. I release a blessing that has never been before. I transform the life of this person. I break the powers of darkness. Na commande guérison na zoto na yo. Pass minyoko kuzanga souffrance kindo kinandako na yo elongwa. Ndengo zo kende musala lelo tika ba porte funga mapona yo. Faveur ya nzambe za likona yo. Suko za na dossier na tribunal olongi sa dossier wane longa otambola katuza na mbeto makolo na yesu makasi otele basikoyo tambola na kombo na yesu tambola au nom de Jésus okoki kutambola telema tambola nazomona yo muntu oza na ba dossier beri basinyaka te basinya yango lelo na kombo na yesu
basi nyango au nom de Jésus. Blocage et kangio na nengo za wana oyebite ukoya nini oyebite ukendo wapi mina sambeli pona yo makambe fumama loba fa trafa loba le sutrafa nzambe na ngai azana bino yaka tukutana mercredi jeudi vendredi mikolo nyonso na zambazana bino